Yemba Siona Papa Etienne Papa Etienne Otumboli Fachi Otumboli Fachi Oh Yemba Siona Chantant Siona Oh Yemba Siona Lomwananzela Félix Akota Lomwananzela Félix Akota Bangokuna bazobanga Bangokuna bazolenga Bangokuna bazolenga Oh, une paix c'est moto Une paix c'est chaud Fachi moto Fachi chaud Loumé Les parlementaires debout Les parlementaires debout Les parlementaires debout Fatine-toi Allez, fatine-toi Mwana mama, mamou maso, quelle que soit la longueur de la nuit, le soleil, merci beaucoup à Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Pourquoi Antombolo Moama Yokaninda, le grand Moukish, Zouabilou, Moama Yavital. Balobi mwana ntambwa. Mwana lio azakaka. Amen. Awa tozo yebisa bino. Bino nde bozo se tracasser. Bolobi apandre bango. Asala boye, asa malili. Mais alakisi diplomatie na monde. On va féliciter le monde. C'est ça la diplomatie. Yo somoni mutu, bato bakotele tu na porte baboma yo. Nazo seka. Boya. Nusa kisengi boya kuboma ngai. Mais boya bake. Soki fatia kuvaka. D'ailleurs, en français, Belge, ambassade de Belgique, de France, Israël, France, Chinois, Pakistanais, yo! Oso kende ko sala pa balibane to ke zali ngana tiki muntu azotambola na mbilikati na lipa na moko ko futa ko bien muntu azoya na lipa pa na musala yo sokolati mokoto bien est-ce que ako futa yo bien muntu azoboa ka soi na biro na carton merci na combattant oyo ebisanga président tokobeta nje on lui a salini amemi senga nyei zoba faute na moko carton nyei merci mundele merci asali kabo nelo nangaisi na pression ko azil ngai na kotala esprit mukisi nye merci beaucoup chef Allah pa nyei na yemoko nango tolobi boye le 24 février, évaluation accord cadré. Résolution 2098. Résolution 2098 et lobby. Tous les seigneurs de guerre, partout où va Kimila. Toko kanga bango tozongi si bango nambo. Bakoti pri. Yango tolobi.
Kabila okimina Afrique du Sud. Tokokanga Kabila na Afrique du Sud. Tokozongisa yawa akokota prison. Ou bien tokotia na zo. Mutu nyonso aya kosimba ema ndefu. Yo yoka kate. Yo yoka kate. Eza bongo te. Akoyoke lok. Yo yoka kate na bakuta eta na yo. Obomi tata na yo yoka ka. Siko lingo bomba lisumu kwa ntombolo. Yo yoka kate. 1000 personnes tokokanga ina mande. Voilà qui l'a bien tweeté. Kabila a tweeté. Alobi. Ce n'est pas moi. Ce n'est pas moi qui ai fait le coup d'état. Moi, je suis venu pour le choix médical. Nani a tourné qui yo. Kabila nani a tourné yo. Qui s'excuse. Yo, ce n'est pas moi. Je suis venu pour le choix médical. Je suis venu pour le choix médical. Attends, Martin, on a encore le frastabos. Choix médical. Meli Melo. Nango Tolobi Boye. Rapport à Mamping. Ezobanda Moussala. Le 24. Arrivé. Tozo c'est l'arrivée Antonio Guterres. Awa. Le 24. Le président Nyonso Union africaine. Il y a Sadek. Parce qu'il y a le 24 à Kinshasa. Bakokanga tata moko bazokanga ye oyo bomaki Shebeya oyo bomaki Desespere oyo bomaki Fidel Bazana oyo bomaki Luambo zilinga nazalaki oyo bomaki Pepe Kale oyo bomaki Defao oyo bomaki Marisi Sambo Jacques Mbadu oyo bomaki Bakanja zilinga nazalaki oyo bomaki Shaka Zulu zilinga nazalaki mais Diego Kao a découvert la mouchire yo bomiye yo David Livingstone aye yo Stanley à la recherche de Livingstone yo Obeti Zaba Kanjo Fimu yo zilinga nazalaki yo na yango tolobi boye tozana prophétie à Simon Kimbangu. Simon Kimbangu aza prophète na ngana linga kaya mingi. Le bref prophète o ba tchaki na tono ya essence. Oyo ya liputa. Oyo ba Belge bakanga lipo na likolo moko koto likolo moko. Batala suka za mwa subi mobile. Simon Kimbangu. Nde onga na zona beba oyo ba o ba toya ba kusite. Original. Simon Kimbangu. Nde onga na sambela. Nde oyo Nzamba Kimbangu nde azo akangi 12 généraux. Beta maboko. Raka. Nzamba Kimbangu akangi Beya. Kati jours yango oyo azo ningana te. Même kolia. Lobi nde toyakaki Beya apesi numéro ya Orange. Bayoki numéro ya Orange. Pamoni communicateur Kabila. Azanga kate Kabila mwana ma. Papiko mwana ma. Rwandais. Abomi tata na ye. Soi-disant tata na ye. Ye muto hotela ke na ndako. Siko bakoma kokosela bato. Macron tokobeta yo mabe. Emmanuel Macron. Na mwasi na yo mukolo wani. Ba français boteli désordre en Afrique parce que mon aki que Afrique c'est soit qui décollage. Balobi l'Afrique est le berceau de l'humanité. Le berceau de l'humanité. Balobi c'est que l'Europe est le berceau de l'humanité. L'Afrique est le berceau de l'humanité. On avait trouvé les 4 têtes de singes qui témoignaient l'existence de l'homme. Il y avait l'Australopithèque, l'Homo sapiens, le Pithecanthrope et l'Homo sapiens, qui signifie l'homme sage. Batrouvaki baoswana na Tanzanie, dans les vallées de Dohaï, et pas Kabila. Est-ce que Kabila a eu matière? Bourrique depuis l'enfance. Pourquoi tu as vu sur la Kabila pour avoir matière? On avait trouvé 4 têtes de singes qui témoignaient l'existence de l'homme. L'Australopithèque, le Pithecanthrope
les Italiens. Et l'homme sapiens qui signifie l'homme sage. Nde biso. Nde Félix. Bon, mettre la Félix Maboko. Félix, Maëlle na ouye, outina homo sapiens. Mais Kabila outina australopithèque. C'est ça la différence. Au moins, il faut continuer à l'histoire. C'est la docteur, bon, mettre le docteur Maboko. Na minute Kabila zo seka balobia seka ka for peto mayele boy il fallait moi zola ngata ye na yango to la biboye tous les services de renseignement boyo kanga bien to ça aux aguets ba combattant nyonso to ça ba service à renseignement nazo zo ba liste na bino nyonso liste nyonso ba combattant nazo kende kotika yango et pas ya Hervé Mbelu Aner, Oyo, as un esprit à Mukish. Hervé Mbelu, Zamba Pambola yo. Moussala Kito, Yé, ayoko soutenir Sila Lingé, ayoko soutenir Popombo, ayoko Papa Kalouba, Cour constitutionnelle. J'ai donné. Débat tout ça, la personne à Bango. Ayoko rendre, pour rejoindre Maman Nana Manonina Kiumba. Oyo, Tangi Sibiso. Moulou cohésion nationale intena Moulouba Mouswahili Sankurua Beto na be l'homme est sacré, l'homme est au-dessus de la mêlée Nicolo ya pasi pour la capacité ba kobenga yo mampasi ekolata yo vrai ou faux l'homme est au-dessus de la mêlée, l'homme doit se réveiller le matin pour aller chercher ata oyebi côté au kendete ata oyebi côté au côté talanga yoyo na tongo na mona kité mais na moni président ngai aya kabelinga $50 na musala nazo sala eza malamu te to betele maboko président yewan ba pesa $50 yango après ce que Gambo t'a levé mouton aux autres qui t'ont yango. C'est-à-dire il faut la mukanato, on zamba ko pambola yo vrai ou faux? Na konga na zo zela suba topoto te. Na komi ko zela patro bisa Kinshasa. Net président ngai, patro Kinshasa. Poto Covid le. Mbongo seka ngami na Covid. Tolobi boye. Lorenzo, Era Kotaki, président Angola, merci beaucoup. Era Kotaki, à mon avis, que la mentalité est bien. Il est châtié, qui aime bien châtier. Félix a donné ce que tu as dit, mais là, gagné. Ngai nazo senga yo bete biso fimbo. Nazo senga yo biso peuple to sengi bete biso fimbo. Moussa Kotaki. Silence dans la salle. Moussa Kotaki. Akutaki tozo kabola mwasi na mobali makolo na kombi. Soka ye kaka abandi ko bete fimbo kaka. Allez, bako balo tumbu yulu. Bari lala chini tumbu yulu. Bari tupika fingu sana Kinshasa. Mina kosa? Mina mikosa? Muse Sharipuya anasema tumbu yulu. Soka petro fingu wabandi koseka. La guerre sera longue populaire. Un peu de la dictature. Wana muse. Bache ye. Yoka muse. Era ye. Bache na continental. Akuti continental kitoko. Abimili banda atel. Bakomi intercontinental. Alors bien, hapa ndio kwetu. Hapa ndio kwetu. Kakudi aye, alebise papa, awate, oza hotel. Banda ko leki oyo ezali. Kakudi mita kupiga masasi. Mita paka. Mita kupiga masasi. Dictature. Bayebise papa, yaka tokende nta kumoko bazo benga marbre. Eza kitoko. Alabio, mita kupiga masasi. Mimi tekala paka. Et puis, ayebisi Kakudi. Pona la kisayo ke ngai na za dictature. Ale boma. Babomi ba komi grand hôtel de Kinshasa. Aboto li ba américain. C'est la dictature non? Mko antombolo. Salango. Yo be dictature. Ozo bonde la ba trop biberon. Mais la guerre. Na lingi katelanga na ba tumitu. Parce que la constitution nous dit quoi?
soki osakani na chef de l'état est sacré lusumu eza te ata na bible Salomo banda kokata bato mitu bamoïse banda kokata mitu soko osakani na mokonzi lokola eza na kati ya bible nasengi moko ya ntombolo katela na ngai na lobe ya mutu katela ngai Kabila mutu katela ngai mpanga mutu katela ngai Zoro Bravo mutu katela ngai Yafu mutu natangi bango na nko eza esprit ya mokili bapekisaki ngai natanga te ma esprit ya mokili ezoyela nata notre parti de pes parti cher tolobi boye eza bato moko touti kosala badésordre awa tolobi tolimbisana le chef de l'état Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo alobi mutu akokamba parti se Augustin Kabuya mwana bu alobi bino sep bosunga ngai bolongola mutu aza mabe bosungi biso tolongoli Carolai viens nga Carolai alo ayawa Carolai mati ezalaki 1000 francs ekomi 1500 2000 mais Simon Kimbangu alobaki na mikolo suka bokomona bato mwingi bakokoma pembe professeur kokisami te sikoyo ye alobaki ke toza na courte joie okimini oke na ambassade ya France kosala ni bafrançais batindi yo pete bango makofi yebisa bango ke ngai ndengo na bino bokosaki ngai napakoli Kalorai sikoyo awa nakomi lokola bino naye na France bokobenga na ngai ube bokotika ngai po bakosaki point d'interrogation mais lokola oza ndeko na bango okokende na bango na France okomi français Jean-Marc Abundu le français po aza na poso oyo ya biso te ifala azala na poso lokola Salvatore de la patrie original l'homme qui a mis l'eau dans coco de père et de mère eza te 50-50 lokola Moïse yaya tolobi boye bato oyebi ke basekaka forme peti oyo amelaka jambo namelaka ta jambo te namelaka te bofort coup d'état raté. Coup d'état raté. Bandoki. Bino bokanisa ike lokola boliaki muze bolia fachi. Musuka fachi za bololo. Bandoki. Bosamwet. Bokomi ngai te bino. Nani atuni bino? Botika bakonzi basala enquête. Hervé Mbelouet c'est l'enquête na malembe. Muntu ayebisa yo likambo te yo moko na malembe. Ko yoki muntu alobi o na yoki jare tika ye nano asumba. Ela ko sisa to ko bengisa ye coup d'état. Coup d'état dans le pays où le président bazobeta ba coup d'état balobi ke tozobeta na ba pays où ba président baza ba dictateur. Est-ce que mukonto mola za dictateur? Le pouvoir appartient au peuple, pour le peuple. Nazoye Bisabino, tout soutenir Mouantombo Moamai, c'est notre frère, Makila. Nikambo Maki, Makila Zonganga. Yo Sikoyo, Yabisangai. Ozo sepela coup d'état. Soki batindi obi, ekoponaki obi. Koya na ndako Gilles, tika pa ndako epenge. Okomona nzamba likolo, azomona parce que le radar c'est le Dieu tout puissant. Okomona obi ezoya, ekoi kaka na ndako Shada. Obi soki ye, ekokoya paka na ndako epenge. Obi soki ye, ekokoya kaka epa na église oyo ambongo asambelaka. Epuye ekoboma kaka ambongo, ekotika bandimi nyonso. Po ambongo nazoya bisao papa azoya na juin alobi kanga bilamba na yo azoya kozwa yo bokende Italie Chambouille sikoyo
papu ye wana zoya kozwa yo okende na bana nyonso sisi wapi bakotikala obia kokende na bango papa chambui et puis nasengi bakanga show la communauté internationale eriboso koma le 24 botuna shole koma kangaki mwasi ya Kabila ya livre na loketo bazotuta na mabolongo eya filme preuve ezali nana boya kolakisa yango mwasi ya batu naza na preuve bobengi ngai isili ya kolakisa eza infraction te ata yo soko okuti mwasi na yo basimbi yo boye omabina nini ata na basango na katolu idepesi viva bayebisi nga ke na ngomba 80 jours na restaurant ya Sakombi si Rwandais bayaki bazolia bazomela bazalaki wana tokoraste tokoya na ngomba wana tokotake bino partout. La police ozosala mosala moko te tosengi réforme ya la police jour moko nakuti policier moko naloba nasakola nakuti policier moko kota yinga atelemi nga nazoya boye abaluki boye sikoyo namoni afongoli na se mikate ebimi namoni mwambe ebimi namoni brosade ebimi namoni sirage ebimi namoni bakaska matoyo ebimi sikoyo natelemi nazotala yo alobi papa likambo nalobi me osumbi na bilamba alobi te nasumbi te mikate vous êtes moins sérieux vous êtes moins sérieux comment ozosangisa biloko nyonso na kati ya pantalon est-ce que eza malamu yango tosengi réforme ya la police bokende na basusi ya bachef coutumier ya ba OPJ akangi yo boye nakangaki yo bazungu na yo olobi nini selanga kaka debula fufu na biloko nani contrat wana si OPJ na kati papier wana meyelanga kaka debula fufu na madesu na madoboloso nasepelaka na sango ya televizio matoboloso idepesi viva nakobenga sango wana koya 21e siècle Afrique ne dépendra jamais des Occidents. Est-ce que vous avez bien? Dans le 21e siècle, Afrique il faut namayelo tozana ngo Mundela soko moni Mundela yakaka Jules viens faites ça bata eza bongo te il faut to changer maturité to comment na 21 ba homme sage aye boy Mundela Jules enlève-moi les caca yo na pili sonye yi ngosaka na ngao bieni tolobi boye bamolela bino te pa baindien aux indépendants l'homme est sacré indien tomemisa yo nyei ozoya kobenga Jules soki kaka manifestation tobeta indien yo nde oza zoba zwa nyei wana fongola yango bien mokonzela bwaka wana kende na fulu awona longi epuis olongo mosala okei 50 000 c'est quoi okufa te calendrier ya bagouverneur ebimi ya élection tolobi boye tosengi na mokwantongola mwa mai tosengi na Augustin Kabuya mwana bu kota likambo oyo tiela biso na 14 province tiela biso bagouverneur ya bien po 145 territoire yo reçu longola ngobila bafulu mais comment toza na mboka na Kinshasa bainstitution nyonso ezali ngobila azoleka biso na makasi ndenge nini ezolekela ngai okomona baprésident parlement bazokende kozwa mbongo epa ngobila lelo président parlement alati polo ngobila
Mais nani abomaki bato na yumbi? Nani nazotuna bino? Nani abomaki bato na yumbi? Na stade ba musulman babundaki nani asalaki bitumba wana? Nani abukeli biso sezandu? Siko bafulu oyebi bafulu wana eza basuccès na bango bakisi na ba soki tolongoli kaka bafulu nyonso bale bozozela jina yebisa bino Beya est remplacé par Jean-Paul Boukassa. Boukson. Landez Aleli à Hervé Melou. Le col bino bokoti. Bon land exemple si la lingue. Si moi kekele. Na onatra. Merci beaucoup parce que na bête que na onatra. Na yo kisi la lingue ta répondre ngai dans 48 heures. Il faut attendre ballon. Tolani boye. Masumbuku na mbo baza ba Rwanda na ba Burundi. Bazwa kambongo nyonso onatra, iso bazwa renforcer ba FDLR soki ba Banyamulengi. Yango to sengi Masumbuku lo. Chef de l'État samedi oyo ba nomination bandi. Keba samedi oyo okoyoka kasongo mwema 0088/10 est nommé le DG de Jefrem Jules Kalou. Ceux qui ont fait ba kozanga te ponga na ko travailler na ba combattant na Jefrem na ko banda na bilibo to kebiso nyonso na ko ti biro bilo ko vandira libani bisu ko lali le 30 salaire na bino ceux qui to tondi simbongo ti likolo to kati mutu to bien to classé to kangi oya likolo transport ba komba ko soutenir ngai samedi oyo babandi ko publier ba mandataire yango tozo senga na Augustin Kabuya mwana bute Chingoma pona bato ya mala munduki pona bato ya mala bozo ngisa biso na simate soko tielinga ata trésor mwamba na ko sepela ata zalake pa kabundu mais jeune wana za mayele maka tolobi teke ba combattant bazake pa ba kabundu to bengani bango te bazabi de PRD yaya bozonga boto sangana kabunda za kimi atiki Caroline na inanda France, Belgique, nous allons vous châtier. France, la Belgique, on va vous chasser. Ok. Bien, merci. Tombola. Merci. Ok, topesi ministre ya tourisme mbo Timba mbo yo ozala makanisi chef de l'État topesi Clément Moubiaï ya régie de Zombo mais tozomeli DG à la tour de Asnel na Jean Bosco Bando ministre à travail, non. Ministre à transport, non. Serbe Okende, yo longwa. Tokoti kala na ba ministre nati ba mama nana manwanina kiumba. Père des mères. Nana bizu. Ba samba wetu. Samba bizu. Ba efu bazaiba kingo mwambe. Tozo kende na chwapa na kingazani ba kingo mwambe bazozela ngai na tibelezi. Ba oyo Stanley ya la recherche de Livingstone akomi na washide wa Kenya akomi ko kengela bango. Soki bango bateli likolo ya bata. Lumbe le parlementaire debout. Le parlementaire debout. Le parlementaire debout. Fatigue-toi. Fatigue-toi. Allez, fatigue-toi. L'île de paix, c'est viva. Combattant de Samiso viva. On a besoin de vivacité. Combattant de l'île, vivacité, nayo.
azopesa biso tobengi yeke. Ezali na appel moko ezokobenga biso chaque jour mpona kointimide biso. Toyebisi yo batela limite na yo. Yo ndenge ozointimide biso keba na yo. Toyebi bien coup d'état na bino ezali raté. Kombata pesa biso vivacité. UDPS c'est viva. Fachibe. Mohamed Ben. Le grand Moukishibe. Yaya, tolobakete azali aigle d'Afrique. Soki omeki na muku atobolo kozwa chikumbushi na nde. Lelo baso lelo bien baso lelo. Oyoki eloko. Yebete likopa nyonso oye na ndoki bisika ozali yebela. Oyo nyonso asalaki likopa contre Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi. Tala nde bokomi kolenga na bandako. Tala nde bokomi kobanga. bakomi kotika mituka na nzela balokoti 5 voiture na boulevard. Po betaka tour na boulevard moni. Combattant d'élite, nazoyebisa bino agitation politique na moment oyo na Rwanda. Yaya tolobaki awa tobelelaki devant ba Congolais de père de mère. Na minute oyo tokomelisa ebele babiberon te. Toyebi bien remaniement ezali na ba gouverneur oyo lelo ovandi na palais. C'est le moment yango oyo yako koluka oyo tobengi ba vrai Congolais. Parce que toyebi remaniement na ba gouverneur. Ba gouverneur oyo asali bien te. Yeba bisika ozali olo. Yaya toboyi te même na ba burkumesi. Yaya même na ba adjoint. Yaya lobi na tambolaki oyo tobengi na route mokali. Na ye na moni côté ya route oyo tobengi Bekatef. Baki kokanga ba faux policier. Ba faux na munakati ya la police. Ba infiltré belé ba koti na la police. Toyebi bien ba général oyo ba komo so ba pire petit na bango ba tia na la police. Biso tozali wana mpona ko dénoncer. Olandaki ka songo Ningwemba oyo tobengi porte-parole oyo yamba bazalaki na NTNC lobby. Alobi peuple congolais il fallait qu'on allait sur le colon ya nini. Muto intimidé yote. Biso nyonso tozala ozage. Tozopesa na ba conseil. Peuple congolais mutu te manipuler yo. Tala ba pays nyonso ebeti coup d'état. Tala vie o bazali komene. Europe là tozolo bana minute oyo Covid-19 eza makasi. Biso peuple congolais moyen quand même tozali kose. Tozali quand même na souffle parce que on a Banque mondiale qu'on défend au moment de Pisabiso. Boyebete, ceux qui vont permettre au makambo coup d'état na kati Afrique, yebete bazo lingaete misère na yo. Là bozo mona mingi na S. Kop oyo babandaki ko vivre. Oyo tobengi na ba minere na biso ko yiba. Yeba déjà parti à lelo abuo. Peuple congolais songa sima. Tala yaya. Na yebisaka bino ete soit analyse déjà sur le terrain. Tala ba paye beti ba coup d'état. Tala fio bazali. Yaya basu même ba marco. Na ko preuve yaza na ba preuve tokutana na bandal na commune. Sikoyo. IDPS c'est FIFA. Combattant de l'élite, pensa biso FIFA vivacité. IDPS c'est FIFA. Fachibe. Yaya nazoye bisabino ete tozala mobiliser comme un seul homme. Parce que déjà mon quantum mo amal Fachibe ton azali aigle. Tolobakete ce qu'on se comprend de politique était tel ba sinidi. Awa badongo le biso na biso, kolanda ki lobi réunion union sacrée. Et Kotaki. Mais fuite information limité. Parce que bah on découvrir bah ninga musu bazara union sacrée. Bazo beta biso eloko président China loba à tout moment, ceux qui tombent na banda lobi bozo beta nga baku. Président China loba ngo bozo beta nga baku. Yaya. Tozo ebisa bande kwa union sacrée. Botika bakuba. Oyo bozo lelo bosololi na muku antombolo. Lelo bozo kele na sima. Bozo lobete o bakuba. Muto bozo beta mutu bakuba azalité. Yaya tozali de père de mère. Biso ba combattant auto uti musiba. Muto ko wiko kabola biso na bino azalité. Ezali batu mutu ba moniete. Omoni kabundu lelo tolobakete lelo kabundu akoyi parce que auti ko zo ba conseil na nenga ki mukolo. Soki azwaki ba conseil oye cheti sekedi wa mulumba tikelake. Kabundu nga kokomete erect vrai ou faux? Yaya tolobakete makambo yo kabundu oye lelo asali epesa biso ba combattant conseil. Lingete mutu lelo place o bete lo maboko apesa ko conseil pour être avancé na musala na yo. Pour être combattant. Oui, merci. Awa nazo ebisa yo combattant. Kagame lobby ba interpellé ke na parlement na bango. Na kati ya Rwanda. Lobby Kagame aleli par rapport à nini?
atali parce que boyokaki invitation oyo sommet ozali accord cadre il fallait ayawa parce que il fallait to respecter oyo tobengi ba limite na biso to respecter parce que bolandaki même na ba journal moko officiellement et banda kokende na ba média banda lobete o fatia linya kabola même bandeko na biso ba diaspora bazo benga biso butu na moyi balobi sommet on ezali pona kokabola parti à S tozo yebisa bino parti à S tokoki kokabola yango te boyebete lelo ekozaki parce que pona coup d'état babeta ngo na ville ya Kinshasa parce que Fatia Lobaki n'a qu'à libérer même 1 centime il y a Mabele à la République démocratique du Congo. On va tantôt mettre la Fatia Maboko. Yango moni badongolomi soana. Baké le plus moyen ba réussi na coup d'état pour être pas Kabola S. Toloba kete mboka oyo ezali echeti sekeri wa mulu. Ezali mboka oyo tobengi akipamvita. Ezali mboka ya Noiriti ne kapeta. Awa bakomi ko dégarer même place batiaki oyo tobengi Noiriti ne kapeta na cimetière wana na ministre bakomi koteka. Ye wana il fallait mboka na mboka na basite touristique. Bandeko na biso ya oyo tobengi na province orientale bakomo déclarer place batiaki à Noiriti ne kapeta na cimetière wana na minute oyo bakomoni na bateka yango na l'état yaya tozo telemela ko bomona imo kozamba okenda même na Qatar là ke na Qatar bake ko lakisa ye na ba cimetière ya bato balitaki pe po na mboka bobosa na culture ya histoire ya mboka na biso te il ne peut se vivre mais chaque moment il sakabino Dieu bokau mutu aye na recherche oyo tobengi ya kimuyibi na ye ya baminere biso tootange na histoire toali na droit ya kotanga oyo tobengi Simon Kimbangu vrai ou faux toali na droit ya kotanga bakanja vrai ou faux si lelo azodéclare banda asala filme bapesa ye mbongo te mais nyonso wana kongola akomi kozwanga oyo bambango na régime ya Mukwantombolo yaya toyebisi bino na minute oyo le tozoloba Kagame na Rwanda lobi aleli ba interpellaki parce que amoni sur le plan économique minéraux abandaki copier na SSA lisusu te yango omonaki lobi selon déclaration ya Kagame alobi boye ye pe ntango barebele babanda kotindika bango nyonso ye pe abanda korépondre selon na armée oyo aza nango azotuna bino Kagame azolela ndenge wana amoni ni bouti kolanda bino moko Emmanuel Macron va inviter le Conseil de sécurité à cause il y a des ordres à mettre en Afrique. Combattant l'élite, tous ont signalé dans Mukwantombolo. Lobby Tomoni Fachi Beton, les deux ambassadeurs. Ambassadeur ya Chine, ambassadeur ya France, bakenda kokuta na Mukwantombolo. Bakenda kokuta na ponani, bazali ba mafieux, bazali ba escroc, ba moni coup de terre raté. Baye kokuta na Mukwantombolo bamila kisete bazaba na malafu bisika bazali mi Kokolanda baona mabanga yaya tosengi ba Congolais à diaspora c'est le moment yango bino bozali na poto bosala ba sitting même na ambassade ya ko rappeler te ce n'est pas le moment en Afrique ezali époque ya coloniale babanda ko sala biso presque basala ba coup d'état na mboka tolobaki ete tozoke na élection bomoni bino moko ba Martin Fayulu Bakatum, il faut permettre glissement. Les robots peuvent ça va pas gagner ma raison. Combattant, il faut pas ça va pas gagner ma raison. Papa gagner ma bimaki à l'obaki. Vis-à-vis il y a insécurité, il y a guerre dans est. Il fallait bande voilà peut pas dans la qui pas pour une élection. Et ben là bah toi ça qui va sortir médiatique, bah l'objet oh bah li ba ça la glissement pas Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi. Lelo bopesi biso glissement na ndenge ya paix. Tinde pose la biso tinde to kosi sa banquette. Combattant d'élite, to koyebisa bango. Pose la biso tinde ndenge to kosi sa ba. Banquette kosi en 2028. Ya coup d'état. Combattant d'élite, yango na koyebisa yo. To ali na droit ya ko soutenir des pères de mères. Oyo to bengi congolais na biso. Oyo to bengi les vieux fumuti. D'ailleurs, badongolo misu na moment oyo ba se positionner qui de gauche à droite parce que ba luke te ba profiter na moment oyo. To loba ke te fati. Et sengo e sala biso ba congolais c'est la tout président na mboka oyo. Azo mboka oyo akabango na maboko ya nsa. To yebi bien na 145 territoires. Botini déjà ba membre na bino ba ke déjà na ba province. Ba luke te bo détourner mbongo à 145 territoires. Bisika bozali biso ba congolais tozali biso likolo ya li boyebi ete toali na droit ya kosoutenir commission ya mama nana manani parce que boyebi ete azali mutu azali koenseigner oyo tobengi cohésion nationale alobi muluba mukongo il fallait tozala beto na be tosengi na la police mutu oyo na cité parce que mikolo na cité bakomi koarme boma muluba
tika boy yaya awa na Congo so moni mutu soki mutu akosa tribalisme yebete aye Congo na ndenge kimukolo vrai ou faux les somoko ba Rwanda ba na mboka na biso parce que ba kabolanga na ye mama mwinga lelo akoza la muyaka na koki ko boya ete azali congolais de PDD azali na mangwe ebele ba so tshela biso tribalisme ba comprendre ete ba perdre de par rapport à nini tozoya bisa na papa Samba Lokonde toyebi bien kaba les alaki armée oyo tobengi ba warrior ba kita sur le terrain mais mise en garde oyo ti lelo nga nazo sepela na yete ministre oyo tozobenga ministre oyo tobengi ya santé yo ndenge nini olongolaki oyo tobengi couvre-feu olongolaki on a intention ni mais nyatindaki opote olongola oyo tobengi couvre-feu bisika ozali yebela Association des malfaiteurs. IDPS FIFA. Wana eza FIFA sachet, sala nesengo puisque baningade ababoma mokonzi aza FIFA. Pache FIFA. Pesa siko FIFA ya FIFA c'était beauté combattant. Papa yaya mama koko IDPS FIFA. IDPS FIFA. Fachibe. C'est là qu'on sent que ça slogan. Au moniteur balingi babomaye est raté. Yamana ebisaka bino libanda na kati aza toujours be. Moi maïbe. Mu kontombolu be. Mu lankwasebe. Les grands esprits be. L'espoir de tout un peuple congolais be. En tout cas les lions de la tribu congolaise be. Le président le plus gossot du monde be. Le président le plus géant du monde be. Suba bilumbu be. Betela papa nanga wana maboko makasi. Betele. Bonjour Lisusu. Ebwenge. Losako. Jambo sana. Wetu au. Tolobi boye betu sangana to soutenir Fachibe. Betu sangana to soutenir mwana mama Max. Yoka place makambo ebandi ato sala siko actualité politique et divers. Bitumba ebandi wapi o bazoko bundisha chef de l'État. Bitumba bibi place na ebisaka bino 145 territoire. Comment ça fait que Moutoya yé pour bongisa donc Congo mobile. Ça ne s'est jamais fait. Na ebisaka bino Etienne Kisekedi wa Mulumba. Boyoka to ebisaka bino quelque part l'enfant fera mieux que son père. Papa Etienne Kisekedi wana boyoka. Merci doyen. L'homme qui a enseigné la démocratie au monde entier. Moutoya bomona donc plusieurs fois ministre na époque à Mobutu. Atikala ko bongisa territoire na été Mupomba. To pusani. O to bengi Mobutu na Guadolite kende 0 na 0. Merci beaucoup. Papa Oto Bengi Mouzé Laurent Désiré Kabila. Papa Yaba Ibrahim Kabila. Oyo Obino Bolo Bakate wana Hippolyte Kanambe. Papa na Ezali Kombo na Ezali Christopher Kanambe. Maman na Ezali Marceline Mukumbukuji. IDPS viva. Botos à la même morale, ça a la vivacité. Fatia Koufita za vivant. IDPS vivant. Sikoyo Oyo Machombe aye. Atikala kobongi sata otobengi katanga te oyo bandeko na biso bele basana distraction bakatange mutwana bomi bandeko na bango propre bakatumba moke batwa basama kaputu bamwanza kongolo mutu aboma yango ezali politika kanambe na yango ne bambaza mukalai Y'a tozo ebisa bino papa toza la même morale. Tosengi na chef de l'État boye. Ndenge bango baza libanda et puis tokotuna. Pour kanamba bima libanda, je vous dis vrai, il faut signature ya chef de l'État. Si ko nani asalaki ke kanambe abima se retrouver en Afrique du Sud. Donc, la minute où il fallait que François Bertaza Moutou puisque héros Tozana Day national mwana be toke to salibe république na biso soki ya Kasai yo pe kene na mwanda puisque Fachi aye pozo mwanda
o Kasai, o Uvira, ba Congo, o Ozawa, tosangisi tokomi moko. Yangana na ebisaka bino nous avons qu'un seul papa o azali Congo, mais tozana ba maman différente. Yo obotami na Équateur, oyo abotami na Kasai, oyo abotami na Katanga, oyo na Mwanda, na Tchela. Donc toza batu oyo moko, toza na papa moko. Siko bitume uti wapi? Bitumi faut bon comprendre. Moni François Béa. Président Gilles en tout cas na commission message na yo balobi Gilles oyo abelela kiango 2 ans. Le lobo Moni François Béa. Mais kokuta ba président mususu ajale la telemi Fantomas. Bobo mele biso moko zamboka na Fantomas na yo bokolo. Donc continue à cette actualité. Et ça la biso passe puisque tu as qu'à te dévoiler qu'à te montrer la clarté. Nous allons tous ça il faut te mettre en haut, te lier la kango pété, mais il faut et ça la paix musala et ça ça la mati. C'est là yoka na on a yoka makambo sala. Yoka makambo sala mi on a tra yoka 13 218 sacs qui vaut 661 tonnes de maïs. Stockés au port de l'Onatra sont pourris. Et Yakakala, depuis le mois d'août 2021, Masangwane Yaka. Nasako Sabino 13 218 sacs. Ya masango euta bukanga otobengi kanyamaka sesi stocké na kati ya port ya Onatra. Sabotage c'est ça, sabotage. Siko biso to profitaka na ba action concrète ya chef de l'état poto ça la campagne ai siko baza ko étouffer ba campagne wa ya on to sengi na papa Fachi Beton longola lourder politique soki ke kokanga batu wana bakanga bangwande masango yango yo bakusu bandi obima na otekela le congolais mutema mabe batu na mbusima nshima me masango masumbuku dala tokuta na bandala kumana kupeto mbata bato toujours dans cette actualité politique IDPS viva habitu mbeza makasi toboya ki Monisco bato vele basera habité Monisco bo ceci cela bitu ke itazo kazali ndoki mune landa 12 conteneurs au port de Kalundwa 12 conteneurs au port de Kalundwa na Uvira qui sont venus par bateau depuis Kalemi. La Monisco veut récupérer, mais les forces de l'ordre congolaises refusent tant qu'elles n'ont pas le manifeste du contenu de ces conteneurs et exigent de l'ouvrir pour inspection, mais la Monisco refuse. Boyo Kato continue. La Monisco refuse. Les discussions continuent depuis ce lundi jusqu'à maintenant. Alors on a peur que les agents de la douane et sécurité peuvent libérer ces conteneurs qui contiennent des armes lourdes pour aller ravitailler les Rwandais dans Katia Minemo. Siko yangona tozoloba tozoko ko dévoiler makambo na za ko Sabino papa ba bengi balobi conteneur yango yo moko ezawa population batelemi balobi yo Monisco conteneur en place outil to yebité il faut to fongola na kati to eba biloko eza na kati mais bo mona o to bengi Monisco bazoboya ke force de l'ordre na biso na ba agent na biso ba fongola te ba pesa bango 12 conteneurs nde ba obité biso il faut to fongola conteneur to eba nini eza na kati zoka eloko eza na kati ezali ba arme lourd oyo bazolinga bake ba ravitailler ba rebelle ba rwandais kuna na kati ya Minembwe batu moko te balingi chef de l'état bazawana mutu ata moko te aza koyede chef de l'état merci na Evembelu mais toko sepelano mingi zoela biso tous les combattants bazala côté ya année kotuna mutu te tamone na ba parlement totuna na chef de l'état postali sangi biso ba brevet à renseignement partout to sali ba formation vrai ou faux oui ba formation to sala ki po to sala ni poto vanda poto tegela nguba
tolingira se Yaya eloko souvent Mobutu bino tu boyebi ezali service de renseignement oyo Mobutu achaka mais lelo tala na bana mike na ba mikolo bakomi ko finga Félix c'est n'importe quoi toyebi si la chef de l'État ça c'est la politique ce n'est pas de la religion ezali religion te ezali politique il faut alors on a malobane à lobby ngana sansa mete mutu nyoso to ko finga te vous êtes le chef de l'État. Mobutu Yemoko Lobango, le respect dû à un chef, c'est quelque chose de très sacré. Mais comment ça fait-il que Batutu, comment ça fait Wana Toboyi, Yamana Toboyi. Alors, Hervé Mbelou, Toko Senga na yo papa, ceux qui ont ligné aux Oba, Otobengi, renseignement, information si, Yako travailler na combat, combattant. Sans toutefois qu'on senga Boutou, Tambola na combat, ya parlement, aux pour ceux qui ont tout ni batu bachaka bande kona bango banan et je vous dis 400 personnes envoyées na aner nana yebango to ebise Vembelu liste wana ezali rejeté ya yango ba kompenso ya ezorata kabino celui qui recrute ba auto bengi et donc ba chauffeur ya bis academia mais azamutu ya musitu or que musitu azali banda pour préparer coup d'état. Mais boyoka à part coup d'état raté, pas de panique yoka. Un haut cadre de l'IDPS connu de tous. Nakatako. Un haut cadre de l'IDPS connu de tous. Bon, là nous sommes au Baka, bon on a petit wana, tous ça petit oui. Moi na muke pa beta kambunda, obi. Yaya tolobi boye, moi na muke pa beta kambunda obi. La télémia na ebisi bino boy bomoni Jamaka Kabunda Kabou. Alobi na démissionné. Mais Okoyoka akoluka parcours les moyens abimaliba ibanda ke kozwa ba semedi médicaux. Botiaki tembe bon négligé. Ote Kabunda za biso bino boye bo. Mais déjà mais ça la kini. Les ralinga kakini. Il faut oser la vigilance. Pourquoi linga ke libanda yoka 4 politiciens au basa libanda. Donc, Kabalo Nezala qui sont récits, tout bas à la Liban. Yokawa, un haut cadre de l'IDPS connu de tous, un conseiller haut gradé et digne de confiance du chef de l'État. Otobengi François Bé. Y'a un truc ici, papa n'a pas son son moment. Tikaba Français Belé. Y'a vu ça, tout clair que Mouto Alinga, bon, ma chef de l'État, Ezali François Bé. Clique na y'a, ça va te Belé. Tout ça, ça là, investigation. Pas Français Belé. Peuple comme là, ça pose ça, y'a des messages. Ba français belé ça que yebisa batu ke beya ti lelo na ane Esili belenga mutu alinga bo ma Félix siko combien de temps ça l'investigation longue français en depuis Mobutu 17 généraux et plusieurs subalternes basa na cop tokoyeba yango puisque vérité et yaka na ascension escalier moi muke nde tokoza vérité na bakombo na bango 4 diplomates russes. Il y en a yokaki. Na 4 diplomates chinois. Baza na 4 COP. 4 jardiniers na COP. 3 ministres en fonction. Balobi kobola ne bimite papa ngana koyebiso ba kombote na yebite. Ya on na biso to kende lentement et sirement to kozande ba kombo puisque oya kotanga kombo mutu mususu aza na COP te. O sa politique ya. Balobi ka 3 ministres en fonction. Baza na kabad wana. 4 diplomates chinois, 4 diplomates russes, 15 députés nationaux et 4 sénateurs. Nde basa na COP wana puisque COP ya coup d'état basa yango 4-5 personnes te basa yango bato be yoka sikoyo après le général Jean-Claude Yab c'est le tour du général Manyanya Ozare Manyanga Ozare bakanga kié donc Manyanya wana sali étranger alors tous à la vigilance tous là la tête. En tout cas, on a conseillé à Bino, Yaya, Papa, Koko, Bitumbeza Makasi. Parce que Bundisa Félix, puis ça a posé à Bongisa Moka. Alors, yo là au Kumba Maka, aux amis musulmans, aux amis de l'église Kimbangu, aux alliés, aux Tobengi chrétiens, aux ana Lingoma na Osambelaka. Bonde la pepo na Mokonza Mboka, puisque Bitumboyo, basa ko combattre yete, basa ko combattre ambition des petits peuples. Puisque Félix c'est ce qui pas bomier.
toza na mutu mususu te oyo akoya kotelemisela biso mboka na kosenga na bino tosenga kaka mpona oyo nzambe abatela biso facibe. Merci. Les parlementaires debout. Les parlementaires debout. Les parlementaires debout. Bien que l'IDPS, bien que l'IDPS, bien que l'IDPS. Bonjour à tous. IDPS viva. Au moni na cour dans coup d'état raté au ebele bakotoube. IDPS viva. Joseph Kabila a corrompre ba médias sud-africains. Bazolo bakeo Joseph Kabila ayaki awa bona basala contrôle vis-à-vis accident au ya salaka na mois de décembre. IDPS viva. Yango Joseph Kabila est-ce que vous mona biso bana mike? IDPS viva. Esengeli bakanga yande. Azando kimune na affaire mutu nyosa kowele la koloba seke yebilika. IDPS viva. Vital Kamere ye pas vanda komi koba alobi ke na kozonga na ngai lisusu te nanu na bikite. IDPS viva. Ba médecin ba ebisie papa Kamere. Zonga de Jozobiki. On a zakaka toujours ma. IDPS viva. Ne zabo ba prolonger séjour na ekuna. IDPS viva. Ba komi kobanga nde. Boye ba libération ya Congo. Ezaka arrestation te. Ebele ba kokimande. Ona ndenge ba kimi wana pona ba kote kozalalika. IDPS viva. Un au cadre de l'IDPS, ndenge chinois utoloba. Yepe ba suspecta qui est en affaire wana. IDPS viva. Mais information outi kobima. Jama Kabunda Kaboun, soupçonné d'avoir participé à une réunion étrange dans un hôtel de Kinshasa quelques jours avant l'arrestation de François B. Yango alobaki ke c'est mon habile kozala emunga ya muke. IDPS viva. Bomoni bandokyo tozala na bango na kati ya parti. Yango ba retrouver na kati ya ndaku na ye. Ba incantation moko diabolique et que ko ya Fachi Beton asali na statue ya Fachi Beton kanyango basinga azima kolo ya bana popi bakomyango Félix Tshisekedi bakanyango basinga IDPS viva boboye bakazando kimune lukuta na yeze bandaka na tanga papa Etienne Tshisekedi wa mulumba boya comme secrétaire général ya parti akosa ke on azaka tangé mais tandis qu'azaka sert